Confirmer que je suis aux Nzambe et revêtu de gloire et la justice, moi je me tairai jamais. Kolobana mokili et oh là là, t'es là comme ça. Il y a eu ce que nous donc vous avez la peine. Na keko tsaba bana na kotisela bango dossier. Oh yaka na bolelo na kekuna. Ako ça susu balinga. Yo PDG mobimba soki yo ba pesio responsabilité ya ko engager batu et comme mutu pa ya ngana pese na nzoto na ya solo wana na yebite mayele silinga. Non mayele suki. Osaka mwana masi osala nozana shwate. Alika opesa ngako zo musalati. Via lelo komi bongo zoka te bakomi kobima mibali na mibali lelo tosala nini soki nzambe achelo bongo te soko lingo kende na ndenga molili okena chobo ndozi musala siko osala nini na ba bongo pesa etika tika biloko na préfère kutuko nazonga na Didier Masu po Didier avant que ne pote to kabwana na biso na bote le mwana super lelo yo akoli akomi na poto alokega yeyo sakana de ngala sonzo lobata yo akomi kuna zokoka te ula tozonga na kaka tozonga na bando bondela na bi atamboli na poto mbamone mwasi te azongi su na Kishasa alobika ngai siko nazofanda nazokanisa nayebika sala na mabime nazongela ye tona sani yo yepsana yo na yo za munene zona ata vina yo ndeko ezaka yo moko te oyaki olelelinga ke ijaza ko nyokola kaka yo moko yo lobelinga mabe babi mabe ya moto linga ka bapimisa kaka yo moko yo beti mabe ya Didi kaka yo moko yo lelo zo ya lisusu zo beta lisusu Didi obi bozonga yo za lokola mopandi na nga na yebisa ngo batu nyonso te tant Didi asalaki nga wana bapasi wana motema na yebisaki yo poza ngai na ke kobeta ngo na bimisi yango epai batu nyonso te mais lelo na biso tala mama na nga ke na bosani Didi atindi mbongo
asombeli super lopango asombeli super lopango ayebisinga vraiment mpona bamande mabo asalenga asombeli super lopango eza lopango na nga so ya mwana nga yanga et puis asombelanga voiture atindaka bien nga na mwa tokende poto mama na ngai na réfléchissaki na bi ngai nazokende poto mama makopa na opesa conseil oyebi vie ya poto oyebi yango te oyebi baréalité ya poto oyebi yango te ntango so ezaka façon moko azoloba na otango akóma kuna na poto koekuta epa aza mwasi te mosusu menga conseil na opesa zwa yango na précaution donc talela yango epa na nga naza nga d'accord te asali yo nyonso to mpo nyo otikala kaka to ogere biloko azotindela oyeba kosala olingaki okende na balima koluka mosala te bralima balobi no oboyi mais sikoyo oza na occasion yo mo obeti atindela asombe mwana nolupaka apesi yo mbongo atindela mbongo osomba voiture na mbongo wana atindela osomba voiture okokamata te tala kaka multiplier mais en tout cas nga napesi yo conseil anyokolo mitalaka mibali oyebi mibali ya poto te ntango bakomaka na poto oyebi nde bazalaka te nga wana napesi yo conseil oyo oloba oyo nalobaki te nalobi okoza no na raison bon mais nayebi te naza na banzala mama na ngai oyeka so oatake nga na masolo na babralima na badidi alobi sikoyo oambrouye nga moyen na servir eza te eza na peso nini nayelo te nselanga ka te le nalipa nazoyana so bateka mpo ezoteli ngai ye matekos nazoyelo matekos nayoki mpe kuna na poto bakoma obengo mobali ya mandefu ya pembe ozobiloba yo moko nano omoni poto to bandioloba boye kokamwa nde yango wana namemeli yo oyelinga suka plateau bato yango balobi fongola masolo tofongolaka masolo en tout cas napesi yo conseil ta yoka parce que ngai nayebi te ngai nayoka bamibali ya poto kuna kokuta bakenda kobala bakoko moko boye abalaki mondele moko boye ndenge didi azozwa mbongo kuna na poto lia nano lia nasukoli maboko te mama lia simbela nano nasukola maboko pardon maboko osali mama na ngai azoya mpe azoloba poto na balola nano yango awa tokotala soki omona poto yango ake na bralima bapesi occasion abokofongola masolo azoyawa azoloba na ngai didi atendeli nga didi asombeli mwana na ngai didi asaleli nga okomona aki moi ezali senga na banda na ngai ya sika moko apesa ye permission balola bien na chauffe te atalaka bamoi kaka mela mwana liboso yokobote mela nazala mwana ya mwasi alonga kuna mela na ye kombo ya super nayebi mela nanu mela mama mela en tout cas dizini nalingaka mobali na ngoyo te mwambalo nalingaka neti nakufa bokemonana Allô chérie. Allô. Didier, bon Nicolas. Ok. Bon, moi mukie kaka. Ngapi ukomana sango na sauna sai meuble donc notre musala fatigue au sanate. Siko ba médecin balobi ni kuna. Bona santé na. Médecin balobi bon examen basalaki bamoni non bien te faut basala susu examen mosusu approfondi d'accord likamte nzamba kosunga yokanga motema nzamba kosunga la de donc ngai pe ningo ni na bisaki okaka donc ba démarche wana tiki yango te na continuer toujours ba démarche pour nzamba kosunga boko kolandanga na poto ayuna na mwana yuna super hein
nous avons ça démarche mais comme presque prêt pour ici là pour beaucoup nous avons reçu la santé na ko bonga puis yo na mona football ndanga d'accord na yo ki sonu mo d'accord yo landela ka ba traitement comme il faut mais là qui si ningi ba opesa yo ko négliger le traitement te yo ki oui nazomela na otika te nazomela makisi oui nayebisaki anita nayebisaki super ayebi ke ozosa badémarche po toya kuna te makasi. ok nzama pambola na mwana nga pe na matana na kiluka mo eloko olia po fatigue musala mo ati mo yibi apoto oyo mystique. Ok, merci chérie, bisous. Ciao, ciao chérie, bisous. Ok, merci. Alors, quand vous n'avez pas musala, ok, paie-moi la location. Bisous, bisous, moi aussi je t'aime. Je t'aime, bisous. Super. Oui, maman. Tu m'as passé. Après plusieurs semaines à l'hôpital, Maya décéda suite au poison et Didier Masuki finit par prendre Malili Ofela en mariage. Et plusieurs années plus tard, Super, la fille de Maya, rejoint son papa Didier Masuki en Europe. Lupio bimina mwana buke osomba biloko. Lelo ozoya oloba nanga lisusu nazwa carte na bimana mwana pona kesombele biloko. Pona yo ezaka ka ba dépense pona mwana. Biloko bisa osala na mbongo ezate. Attends, Lili. Otuta mo comment? Mwana moko na zana yo wana super. Hein? Mwana faut la sentir que ça va boti na ye, na ko mena mwana te yo za maman. Lili. Yo to mwana na mwana super ko sentir que wana maman na ngai penza sa ko mena ngai. A mwana ke mwana maman na alingiye. O yebi situation ninga likala biso. O bini maman na akufela Maya. Hein? Mwana na akufa o yebi ngo bien. Et ngana yo situation to za ngo yebi ngo bien. Il faut mwana za l'aise, mwana se sentir que ça kimia Lili. Comment on va dire non, ça se fait pas. Hein? Il faut la faire pour les gens qui oh mais non. Limbisangaya, carte mweza wapi tokendo tukosala ne bakosi. Nazo kama mingi ya. On a de dépenses, tout ça la dépense dans ndako osala. Et donc on bosso zo na to kesomba na to somba na sa bakosi na mwana. Lobi osali na ye, lelo susu ngana kendo sala na ye, lobi susu sala ne bisusu. Et bon onda ba facture ezo la biso. Tout ça, à quel moment? On a regretté, bon. On a mis ça sur le bino mabé. On a mis ça à côté. Azaka à moi. Limbisanga Lili. So na mataki usamo sinanga. Super azamo na mtu msuste. Zole kwa mwana na yo propre oyo boti. Oko bimisa ye mwana fasi sentir maka za l'aise na maman na ye. Amona mabuyi wana maman na ngai. Oyembi. Et ça, quand tu as un bimisa qui a un problème, va faire et on fout la macabre, il y a un bon. Si! La soupe est sur 4 ou 5 ans, la commission de l'État, si, va faire tout au foot à la biso. Quand il y a moi, pour que nous soyons à la commission, moi, je sens ma casa à l'aise. Pour ça, moi, c'est dans la ligne, ça n'est pas. Donc, il n'y a pas de ça, il n'y a pas de ça. Pour ça, on est bien sûr. Moi, on a fait 2 semaines travailler, avant de le côté. Bon. Sans en akanda, au bossa ni komba ofela.
soki makambo eza malamu wana nde obengi nga ofela soki eza ya mabe okoma obenga nga lili malamu na osala ofela biso na matine nakomaka me ofela c'est bon banguna bajingaki ngai bitumbesila ye obimisanga molongi Kasi Bokole, oui. Oh, bien, Nego. Bien, vous me savez. Calme, vous ça la scène fait. Ah, mais bien, ça prend la main, on sait assez, mais non, les gars. Comment ça coûte heureusement, le jour où on a la mosquée, bon, le jour où Juma jour à mosquée, donc, nous avons commencé à avoir table, comme une salité. Et vous faites bien, là. Alors, tu n'as pas autant de là, même les gars, on a parlé. Vous les avez bien. Les autres, très bien, très bien. Bon, on a parlé. On a parlé qui m'a dit, bien, on fait là, ça va, qui m'a bon, ça va. Ouais, on a photo, on a maman qui est là, donc. Malgré ma facture, ma nini, ma facture, poche. Danger. Ah, on vient de qui n'était pas qui n'a plus bien monté Nicolas. Tu viens de voir yamba. Bango beso beni bango a so PK so mbela na pesa na tinela nga bolo. On pesa pour la PK te so beni bango yamba ote. Yamba ote pour. Ouais, bango de quoi? Ah. On a comprendre donc. So beni bango yamba ote pour na minute de tozolo ba bu famille za ya bebana. Famille za ya panzana mabe. Ya panzana. Pourquoi? Ah. O ça semble te ozo ba mamba so. Yo ebite gro moi sina ono chana pale a créer zizani na pale. Moi, c'est dans la fait. Ouais. Ici, ça n'est pas fait dans la famille. Est-ce que je suis là comment bien mon la famille qui a tourné centenaire? Mais là, tu n'as pas on a bien famille famille non, tu n'as pas tout là, tu n'as pas. Ah, mais je n'en ai moni, ce que moni n'a pas fallu tout n'en est pourquoi aux autres babons. Mais dis-moi, nous allons conduire la famille. Mais moi, grâce à l'homme de mon abamoko. Les lobes comme hier, moi, je sauver ma petite, nous sommes boulés puis ma grâce à eux. Donc jamais na rotira la rosa lengra na rolinga malheur na jamais. Je crois que ko beta batan na ya cheote. Mais nazala ano bien. Base ya masolo les amumina. Donc yo ya potokala ma muzao le kana sima na yo yebite fotunaka. Mumina yo wana fusa l'effort na lobite ke kokeni na parler bokabwana na yo. Maza base ya malheur na yo. Est-ce que Luka Woyeba, pourquoi moi est malade, nous moi c'est ma coufana. Biso to zalana bakini biso. To alina bakini to yoka trop. Moi c'est nous avons là. Maman a super. Maman a super sœur Maya. Pauvre la biso la pauvre mère mais là malgré qui m'a essayé on a qui mbingana et m'a poli ce qui mère elle a parlé à se servir dans un biso to la qui va petit to zo mona nenga za ko encadrer biso to. Mais José Maya ko fara maladie normal na zo benga tout benga na tinga za na poto déjà. Il a chata tika ya. Ah soutien ko bima prier mo petit akufa tika la ko yebate ni ne leka. Biso to za na ba mboka biso to ya na bakini. Biso to ya na bakini. Biso c'est le bana le ngolo bana kati wana. Lelo na ngolo bana ko za la trop vite te poer monsieur za la manger ngana sololi na super. Obi ke super batoma kokuma bala na mo bakanda mukuse balinga ko loba trop te. Super we biaza mona mo baza mo trop réservé. Azo éviter ko loba no ba blo mususu po pesa yelo mona ba auto bengisa na poto asali ba yeko panza libana ndeba tutu ekoma. Pecho na onyo kwa mapetsa o souffrir. Na ndenga bien. Ce qui peut je fais la vraiment si nenga laki moninga ya maman ya super ko nyoko la super. Attends José, yo d'abord on a blanco ya raté. Mais pour la nina on va connaître oh ba na tchèque makamboko super azabé na super bazabé na fait la José. Il faut arrêter tous ces conneries. Mais ça nous makambo. Vena ngai. Na interete ya ko diaboliser mon mina yo. Aza moi sina ngate d'abord pe na nenga inusa. Aza ba gunter na ngali matelis. Aba buna ngate
moi na envier pesate za momina un peu de respect, c'est ma femme. na zana droit à respecter yo na femme no soki azana ba respect na famille et puis soki azo respect surtout moi na droit on yo ko la super ata mukoromote Super azana bien aye. Moi na la taka bien. non semblant ngana zo bisa semblant ba sa hypocrisie d'abord pour mon ageno aza faux momi depuis que nda mabe ndenge bazalaka na ser na sumaya elie ser maya akobeta yo mosinzo te ata kufaka donc soko yebi te nga na wabisa yo toute vérité n'est pas bonne à dire mais elle moko et arrangeaka mutu atia zolo ya se na biso maya eta likolo c'est au fait là je te dis vrai croire nanga yo zalaka na poto biso na kina zo bisa yo ndimanga nazo bisa est-ce que vous êtes normal bien ou beli masanga oui nga d'abord na mela masanga te na se mais comme ça mon là on si na mela te na mela on a problème ni nazo biso vérité na yebi kelo ekolekela yo nga na petit na yo ve na kolinga malheur no ata mukolo moko te ok là atia mutu ya wallahi billahi nzambe te na boma maya lelo toza vendredi na okende mosquée na okende prier so na kosi na zonga te biso zali na bamboka basopsi nzoleka mutu aboma serment eza mwasi na ofela na ndenge aki jalousie mpo azalaki koenvie libala na bino nde kozala ozala ye azala osepela te azala mona bino aza mwasi kitoko banini koma bazalaka na moninga azalaka ngenge wana te ye mutu atiela serment ya poison ozomona ngo te revanche nango li azala bien na super akomi kofaire souffrir donc ene wana ya mama ya super ezozonga te lelo tala José mutu wana poto ozaleki nga na oconseille babiyoka yoka bokina oloka na bandako ya bato nayokeli yango awa okepa amede manzila oyoki okepa mete chamon oyebi keno elena kutu soko pusani pembeni na zoba elekaka te do nakolinga kutu te ndenge nakendaka pa elena na banda kotya songisongi o tala amede makambo oyo tosolaki na frère na to Serge Novos kaka hier donc ba famille na bolinga basa ba yaya te bobu na yo pe Serge aza frère ya solo aoluka ayeba Didier qu'est-ce qui se passe entre toi et la famille Serge ayebi Serge Novos ayebi ke ngana ofela tout ça bien boza bien bino mibale bosola yango kale na yango ekuta yo bani mo sona ça qui révélation tant bosolo la ki makambo na nzambe mtaza kokota kati na bino même bososo la ki te écoute José il faut voir arrêter ba connaître wana ofela c'est ma femme j'aime bien ma femme elle est bien avec sa fille super moi je t'informe il faut y bayango keno moi si na ona super vendre ça super tunaye tant que papa na mwana ai biso ba vérité ngama na zo ebisa yo super mutabenga kinga tellement etondi azolinga koloba na misu na yo te to po apanza bino azo éviter asololi na ngalo na papa leki un jour na boy koloba keno mwana yo ba idikaki mabe to bomona na se retrouver na balabala awa na poche vie eza na bandenge nazoloba na yo oza vie na nga yo moto osalaki nonga nazala na bamboko lelo jamais nakoluka malheur no jamais nakomankaka ba respect jamais nakoluka problème na foyer na fo longa kuna priya kozwa mwasi moko abia koensemble biso na libota bapeti mosusu bana bakimi wana fo baya bakoto yo osali mpe mwa tokomi batour na biso mpe toyede bino pourquoi tobanda oluka bazizani toluka mwa bamagwi na foyer na bino écoute José mona loin écoute José nga nayebiki yo alaki spiegle naza ya na yo nayoki no olobi mais là d'un côté tu m'as énervé mwasi na nga akosala babuso babongo te nyonso olobi na babuso bana tututu nayi kotala kotosola masolo ya bien fala kosola masolo ya kitoko tututu eloba n'importe naboyaka koloba na yo mpo na respectaka tuna mwasi na yo problème nini elekelai na igo masamba vaya ya poto problème nini elekelai na petit debora luawa tuna mwasi na soki aza sincère akofongola bavérité ebele mpo na nini aya poto akendaka na maison simon mbidi te nini elekelaka bango na kini na simon mbidi wana eba n'importe wana tuna yebi nini simon mbidi bandi koduka ya glake simon mbidi azalaka na mwana ya kitoko bibishi lukamba peti soki abimi bato tuma yanga bibishi lukamba oyo camarade ya kabibi mwana ya kumwa papa toi arrêtez là tu commences à m'énerver maintenant écoute n'importe quoi même le rapport na mwasi na nga na yebiso eza faux archi faux ma femme elle est bien avec super n'importe quoi na bino bosola on bosola na famille entre bino na bino so na yezo sola masola bien beaucoup panzaka na mwasi na nga pour moi c'est na toza bien ya Didier non ya Didier oza vie na nga non oza vie na ngai
yo yebi combien na respectaka so moni lelo na osé tonanga pour na solola na yebisa makambo c'est pas pour rien mon alou so moni ke longa na okosa cha sala banquette luka ta caméra cachée moko quelque part bato ba yebate pour koyeba nini lega na sima na yo mama ko comme bele ko découvrir yo j'ai penda boye de l'ombre makamba boye timeki naza na souci na yo ve na souci no lelo so yo tse mutu na se eza perte ya biso tout na famille bon mutu moko ta ko tika ba makamba pour ça makambo yo salela biso écoute na ovanda souci José parce que c'est la kanda na ovanda c'est ko yaki na ovanda te na kina ma ko luka se à comme ça mais oui ça je peux pas te faire ça non il faut arrêter nana obenga tante mundibu na solola na ye soki so réseau kende bunga na obenga tante mundibu lokola mamoni kene ozalaka na crainte na ye na osola na tante mundibu alors benga lelo akweyisa momi na yo famille mobimba baza kolinga mais lobi mpe soki bamakamba danse akokweyisa mpe yo po atikala na bomengo na yo amonanga na nzela na ye acomprendre keno ana na famille mona petit tamaloba ute kimanga bo meshe lingo bana boso na meshe koti do jour nous venons au côté là na parler ba to kutana au fait là on tire là au fait mais là au sentir maintenant il y a au fait la misère divise et puis ça au fait là Obo Niki. Kale. Konza mipende. Ukenda hapo? Nana ngabongo. Ubwaki sabi sokapo. Na baki sabi. Uchi hapo? Bosi na jana kazi na ngana sombelo kumetanga mina. Ah bon? Hapo na waki kukota unazo mwa de bière nanga. Bakanyina bon. So na mete weekend osani. Ova nanda kuti. Nanda ku? Na melate nazo zero weekend na vanga nanda una vanga kulukula Bongo sani so vanga nanda. Ova nanda nika ko bila. Nika to sora pardon. Non, bien. Bon, comment il va de Londres? De Londres, on est bien. Quand tu as tout bien fait, tu as parce que faut avoir au moins il y avait Didier. Didier Masuki, moi, on a super. Il fallait avoir là. Ah, forcément, il y a un appel à Lobanayo. Moi, il y a tonton Didier Masuki. Oui. Azapina, moi, on a maman les livres vraiment. Point. Il y a un colaqué vraiment. Na nyokola. Anyokolaki malina batos baye na kasha nyokola right. Malila nyokola. On dirait que tout moi na été ngoko na propre ma ko sala nga jamais bongo. Anyokolaki point moi ngo sala ni. Mona batosani azar respect moi na mobima pourquoi nyokola kai vraiment. Bon, monsieur vous en normal parce que azamu anete. Azamu anete. Azamu na ya Didier Masuki mais azamu malilité. Moi na wana super wana maman na yakufa. Je comprends pourquoi. Nzambe mukile. Kobeta pe mutu solo te. Na beta msudu kwa nina. Olobi do parti. Kobeta mutu. Tantane kozala. Na moni. Kobeta li solo te. Na moni écoute na koyebise parce que ça va faire ani. Ye pendance a na mutu mama be vraiment. Ngana kolobele so na. Ngana kolobala. Azamu. Obi msanga songi. Ba ipo nyoko na mona ba. Asala riba kisaka tapi. Aotombola pe nzela pe. Fait trop la banga na mutu te. En plus ça ba bi ngana folie. Na bien poli. Ngana olobele. Amuta ma bébé pour ani. Oh nous on a pas la chicken en Afrique. Et puis na Mali donc son amone kim tradition ni na franchement. Papa basi mon sang en fait. Nazam ta âge na yo. Nazam ta âge. Maman na ngate. Maman na yo te nazam ta âge na yo. Et alors, tantine franchement. Muta ma bébé. Yo yaka na ndako nazo lambelo ba fufu ozolia. Tango bozo kutana, bozo sebolanga. Bozo sakana nanga na kombo nanga na loka kitaka na auto mama na yo olinga kwa senga ozana pota mbali nanga yango ke late lamba mukuse boye ona video yanga video yanga sika no kona mona ba sika ko ni mona ba oza mute ba na ngai to c'est normal to muta ma benga mama na muta ma betenga yo c'est normal bota mwana yo bota mwana na yo bota mwana bota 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 kate yango
Alors faut changer na yebisio suka lapanga yoki ngai na komona bino mokosusu na ndako na bokoya ndako kutana na mama bokoya ngani na zalaka tala kuna ndumba pamba za osakara ngai bazwila nga mobali soba moko ozabe kwa liko ozabe kwa na banga kete na zamka ajete yosa na banga kete ndaza na banga kete otune na banga kete nga banga kete ozoloba nini yo moto salite ozwa na ndako na nzala nazoservir yo ozoloba nini olobi nini sikoyo nalema mabanki namelaka banki te meme banki dimanche banki esalaka te fana pese mbonzo 20 euro na ye banki esalaka te manga akolama nakozwa na ndako na nga na omona na ndako na nga toke banki nini osikoyo nzambe makambo na okuta nango lelo madidi mpenza madidi nga banke te na banga kote na banga semulu batenga combien mpona semulu semulu ezanga fekili wana ata semulu ezanga fekili wana ezovimisa na mwana yamba no suka musu pe yo yeba ko banga mikolo ozonga nini ela banga mikolo nini kende kaka fufu ko boma yo fufu solo musu no beta fufu ko boma Non, Vani. On a encore été de côté, on a encore. On a ça va moi air boss. Bon bah tu vas être dans des temps de l'homme za yo moko. Bon ndako doit être. Maman zana iko. Bon fa na maman. Na kofeka na ya na mwana ngata libanda ko. Mais le bandon ont bien tenza bien tétando la faute à moi veste mo likolo on va salo bien. Après soit va tina nzelo yo bi karambo konde sala ya. Hein? Pas problème. Na mais ba te so na sala mama. Ni te so na sala mama ni. Ndio kwa bana ya. Ana ya doki. Na yeba ati mama ngani ngaiti. Mfome kunaza na libanda ke naza wana suki ana ndako na kukoka penalty kina pa na yona po na kokati na yebite suna salama mamo fela nini
Bon, oui, vous avez papa d'idée. Na le bon n'a pas papa tiens, on n'a pas papa tiens. Mais pour nani, maman faut être papa le bas papa. Parce que net biso te banda so le bineto na yeb son papa. Ya comment on te banda maman nda bo biso di banda fa no so na papa. Na tu ya na ngasi kana boyi na ngaba papa d'idée ya ko ebe ba oke epona ngai ngam na esika na ekubomela libala na yena mwasi na ye mwena luba ezate na luba na papa pati na tala na kana musina yemi na ngate ou bien ngaluka pa na sola na ye poeza papa moni bo yoka nga pardon bo ozobomba makamuti eko koma epa mama lo so donc ngala ozala bien te mais c'est quoi poza bien te ozomate ozobomba makambo ozokimele makambo ozokote bele ozomona na motema oyo koba makambo trop pesa malade le yo fandi libanda le bo ya so pour na l'équipe na moni so le bina l'équipe otem so na ozanuka na santé to luka so na papa yebisa etala mambo eza boye obi ofanti papa na mama tuna na miso fanti papa fanti mama tuni mama na yo atena sala onini so likambo eza limbisanga boye agoni kolobo toza mwa mwasi na poto on te so ala na ka boye na poto bateza na bien batunde otozokuta na poto na otokuta na poto bazaka boye ameno nga na kolobela ye na kolo oh nini penza boye oza mwana mwasi so mo ba ko cascade no ba tin so la no ma yo mona mwasi so lo so longo anda ko na longo okay ndira le batana papa azon sani matana kishesa po o station azon sani ngala kishesa po boye penza nazo ko kala ngati papa pina soka yoka so papa so zongo mchesa ina bato mchesa ba mo pa minondoki mamoni ba mutima babe pusko bena zo nyoko mala ngai mam nazo nganga pa koko na ngai na yepala ngisika mama ngai papa pisula la bala awa tikala bala toke nanda toke to so kasi kila nganote papa le papa zingsoninga la kishasa po ngala okokala ngai te tuna ngazo sanda nokela ndo sula ke anda mama oloba napata no suki eleki simana ke agolo babo osa mabeli osa ndako pona semui pona ni ba biloko ka to liaka leka biloko yanga to liaka lelo lo lionka yona ba feti beto kuta ka biloko to tourna nango hein ibsa da tonton José Sola papa passe que ça la bonga la Kinshasa et puis ça a tel et bien la da tonton José comme ça la Sola ne pas que ça la bonga toke non ndako oni boyego hein ndako zani ndako o ale toto futa mbo ta fendi mo o se ko simo ba futi tale ba usi ba no ko na blo bonero na lakati epe donene zawa ligolala te do za kutna kata yo na benga na tante mundibu comme ça na informer na yo bossa no sali bien kati mère double na linga ko polo za kamuto ya masolo uzongisa ngala ta mère double zana tebo yo katanga na benga mère na benga tante na Allemagne ouais na mamundibu ko azana Allemagne ouais tante na biso OK mère double na benga out kati bokole merci na rappelé comme ça talaka ça vient ma trop yem ta comme ça na mboko OK dia lakini sasa baza kuduka ngoti luza kutika kaka boye isa kubaba na kama tena buaka kwa ni kusala bilo wande mwana Jonathan so basi bilo fuludia na kana kabubena mtina nga awo Voilà, je suis bandit boye. Allô? tante boni ngai Bema na mundi bui tata mwasi ngai luba ouais mais tante nga mutu eza vrai te
La biso nde naza na ba méchant au sakanate so mon na bengio pour makambe kende bien te. Oui. Ah. Mais la bisi bino mais ngana na bakanda moko na bisi yo super autai ko benga nga ke na parler kuna mbutu ko sakanate za kimia te. Ngasona ke kuna momo na yosala bien te ko bima ke no na simbe moi sa vena nzoto mabe. Ah, mais tante, c'est qu'on a compris yo komi su ko ganga ngana zo expliquer komi ko gangela nga. Mais ngana yo ka ya ko kuta mwana ngwana ndeka nita. Pa kuma kitoko kwa sipende wana tipu ko nimbe mwana kula. Kulumba kata ya soki bote ngai na kusuta matike na kulungwa awa na kuzwa mwana wana na kuvanda na awasa kukuna ngai. Na kulema na yake Hemungi, mudia, helele. Ah, nzingu. Una ulemba naye. Hilo kuna ulemba naye. Mwana mwaso sunga na kumi. Yazo yo kanete. Aba no super kosi. Do aundi melane mwasi na ye. Do so mwasi na lobi ya yoki. Mambu tu super a loba ke o super a kosa. Donc il y a masuka za kundima makambo ana te. Aso kuti ya mwasi na ye. Ya kia die mwana baby mpenza. Wa aundi matedo mwana akokita monike leki nda benga kinga na surura na isa vanda calme nga mwana okoma ku. Kia kaya ya mwana kia kembia fanga nzambi na ngai didie mbenza siko beba pina. Yango mwana sasa die nini asali die nini bena ilu kuni asali pa didie. Ilu kuni asali ye. Ha? Asa die nini? Masa kunyuku la mwana sako bakosa kundima ngutati makote ni mpuna nini? Eh? Hadi makote ni kameza kundima ke. Entele nini zala kati wana umbe na mwana wana planinga za wana ngana yidi sipele nenga sani. Akukusa mpuna kwa nini? Oui donc ngana osala programme na roya cheyo pour na fête mo pe kuna pe ba bengisa nga momi mo azobala kuna Lili. Mama Toto mama na Messi abenga kinga tokozala wana donc so tozana tokoya na ba colonel bona bokuna na palais. Yebika te motema belle de belle. Tokoya na ba Rose Makiadi biso tout tokoya wana na ba mona na profiter pe ba mona. Yo zala calme biso tokoma na tokozwa solution. Yo benga ya Didier comme ça solo anai. Mubaya selier. Hein? Pourquoi vous allez moi les potes quoi va de sortir maison. Moi la sortie maison parti chercher l'homme quoi? Chercher l'homme il apporte l'homme. Quelque chose ne va pas, je parle. Pardon? Wana olo bamnoni. Français. Vous savez comment ça n'a pas été. Na lobi mwana suka sana mwana suka so kunyungula ya kubima ka kuruka mubadi azanga tina. Uzo comprendre yo ki klasa wande no kendaka. Bo tante. Ngana na prompte. Do ndenge zawa yo yebi zwa solution. Ou bien yo benga pona yebisa ke déjà que non na benga yo ayaki na ndaku to sololi mais ndenge nazo expliquer donc yazo yo kanete. Aba la chance te na bosani te o banguna bajinga kinga Oni na zomona mama ozala kindoki jio etikali kaka moko etikali kaka moko na kati ya ndako okokai kozwa verte to tchaomela okokai kozwa verte yango bomaki mama na yo ye na ndako na nga mpona loka nga na mobali na nga oye koloka nga na mobali na nga batotaka bilaka yo nyonso basalela kaka yo c'est normal ça c'est normal yango kosalela ndako na ngai yawo ataka botaki te oponi mama na sasa kola oyo sisa okomisaka balibala yango komana mobali na nga ndoki ya mwana okomona oyo na kosala yo okomona oyo na kosala oyo nayebisi yo
Super. Oui. Mais nango solela. Oui. Ni nango. Solela ni mama. Mama okutaka na wili chine. Mama okutaka na chine. Oh là là. Azawa piango ye mama bino. Azawa. Ozoloba nini? Ozoloba nini? Ah non, non. Yo to combien de vie du public après on peut ça message na bato surtout. Na bino suki ça. Non, na lobino suki ça. Na nute. Na tuni combien de vie du public là? Allez, pima na na no na tuni na ko. Est-ce que tika? Na beno. Tellement la vie na Kenda tana. Na ni ko na. Yaya boyete yaya boyete. Donc yo na yebo samisi kindoki. Yaya bosamisi kindoki. Na bino telema. Super. Kenda tana cuisine. Na bino telema ko na. Kenda na tana yaya tika ki atana. Osa kananga. Yaya boyete. Na lobino ko pata na yaya. Butu mo ndika mwana ya azam femme de nuit ya yite. Na lobino yo kanga. So la femme de nuit banda ye a ko nanga. Azo satisfaire na lisusu te et comme bakamne surtout kaka mwana na ye bonga na tala kambo na misu. Yo zo ya lo balanga ki no ya boyete na nini? Yaya, mon abato a yé a sali à 2 mois, même pas 2 mois yaya. En plus moi no aza mwana moi si yaya. Misala nyo sotala ndo sunga famille na kin kuna feza ipo na tonton Didier te. Est-ce que ngo tonga banda kwa no tongi yaya. Asaka neti mwana na yo en plus mwana moi si. Yaya tika boye ko kita motema vanda na se tika boye. Nga na sepa na mambo sa kala na moni yo zala likozo yo kama bien te. Na lobino ke mwana banda ko tina kata ndako na ngari. Makamu nanga nyoso ke suma lamu te ngana mobali nanga relation za suma lamu te yo zo ya ozolo ba ata na kuninda kunanga na tonga ta kunazana mobali nanga maintenant bo lo ba mobali nanga to sala nyoso ko mikaka no super nanga asa ko super nanga na butu na ndani na mobali super nanga donc super ya zo place nanga et yo zo ko na ko normal et ceux qui na kufi siko to mobali nanga kufi yaya o kufaka pona mwana mais na sala misala mabe ni mobali no yaya ndo linga seme kilinga pe mwana na ye na lobi na yo kazala misala mabe ngai za pe kopela misala mabe mwana na lingi ete na lingi ete asa mwana ngai te na lingi epete na lobi no kwa go na lingi ete ah oui na lingi te ka ndenge na lobi so lingi to bimi po ke ozo nikuna ba pe na ndaku ngai oh na bimane bimane ile na lobi no bongo yaya ezalaka donc yo na nyoto na mobali bimi ngala mobali na ngai e bonga boite mwana bato eza bien mwana ba mama na mama kufato va ngamna liaki mama na ye ngamna bo so lingi obimi okei nazolo bano nazokola na misala mabe osala kati ya butu mobali na ngai relation na sumalamu te na butu nazalaki ofela na ye lelo naza so ofela na ye te après nga mikolo nyonso tout ça ai moi super nalobi na yo soko lingi bimake ndi ou soit tu es pour moi ou soit tu pars nango bando ke na kunaweza la na sekate ozobenga ngai yaya na bino na osekate usa tu obimi okay tika ya sepesa seme na lobino na kosepesa mbali na ngambe na mwana eti mama kasi nguba o otikaki na nini yaona moni onge ebobeba mono yoyo kala te mais mono nazomona ozoluka wana likapu nayebi so euti na maboko no nalingi kolia te oza ndoki mpo na nga na kati ya ndako oyo oyaki mpo na koboma nga oyaki mpo na koloka nga na mobali na nga me nayebi si yo na mobali na nga sans effet bapesa kena okuna yo mpe kesaka makambo notika eloko aza akanda na soki olia yatalaka ye moto soki okolia lia nga na olia te nga na olia na ngai yema misala mabe yango na ngu nalobi aza ya misala mabe loko olingi kondima ngai te tali yo okoma ye un jour yakoloba mama yatika boye so aki mpona koloka ngo ngamu na okomeli tika boye nakolia na ngai etelemisaki nga nyonso wana ngolu na yo
botoka yo moko papa na opalinga ko mingi yeba ke mama na nga alinganga mingi je t'aime tu es ma fille chérie et ton papa t'aime aussi ok hein et bon ce que je veux le dire bon ça mais alinga kotika mun kele saka badinga bazozela boya ke bakamarade bazozela kele kibebe lingo osila te kele saka badinga bazozela Ça va très bien, tout ça me souvient. Nous avons le souvient. Tout ça, c'est madame. Vous allez bien? Tout ça, c'est madame. Moi, je suis bien. Tout ça bien, puisque nous sommes là, madame. Moi, je suis à l'aise. Tout ça bien, moi, je suis bien. Mais là, ça n'est bien. Ça aussi, c'est pas tata. Maman, je suis bien, moi. Oh, ça bien, ça bien. Il y a rien. Maman, ça bien. Maman, elle a ma casse. Ah bon? Donc si peut venir à la kimia, à l'aise, il y a oh, bah ça bien, moi na l'aise, na maman na ye. Maman mazo la ça kaza maman moi na donc ya ba moi na bien, moi na zara bien.
On peut que non, on pas le plus haut. Voilà, on nous sur la rappelle à moi, c'est nous aurons pas temps. Donc, il parlait femmes, hommes, assis, chaises, il parlait quelque chose, il demandait femmes, tu as fait Ah, c'est moi, c'est notre sola, oui. Demander femme, enfant. Femme, non, enfant. Enfant, toi, demander comment. Ah, toi, moi, c'est dans ici. La sola, non, moi, c'est dans après, ça m'a pas contre-rendu à moi, tout sola, bien, tout le monde, ça bien. Baza bien, va vivre bien. Exactement, francisement, Ezanine. Mais tata, moi, c'est. Mais moi, je suis Tata, moi, c'est. Mais moi, je ne vous comprends pas. Comment moi, je suis à l'aise? Moi, je ne comprends pas. Mais oui. Qui ne comprend pas moi? Moi, je suis à l'aise. Moi, je suis à l'aise. Moi, je suis à l'aise. Si père a hésité dans la you, a fait maman on a dit zira moi c'est la yango tata moi si tete ngama kama boyango ele on a raté yango tata moi comment baza malamu te moi c'est dans la scène logique c'est baza bien na super tata moi si moi c'est dans baza bien problème yo na réussir que moi na super baza bien maman na nanda le daya nanda unayo de l'on aya moi ça tire de l'on nanda unayo il va fier de parole de Milama va s'appeler voilà les gars on a ndako na ngati na pour baza s'appeler ya ngana ngana ndako na hotel tali ya ngana ndako na parce que yibi ke mwana wala kuna za malamu te tata moi singa so bona se plater non donc le long de ta vie ça n'importe quoi que moi c'est dans bien dans super maman nzambi ngai mwana mwasi wana série B ayiba bibiso na bisaka bibiso na bila ngai munimu futela malamu poni kama mwasi wana mwasi ndiye masuki ngaso otuna da kongo alenga bangono so bayebi mama Pauline bayebi ke super atala bien na ndako balenga balenga sulula ngamuka libana ngambe yake ayaku na sa mwana ba deception asipelate temenga yebi ki basaka bien super asaka bien mama tu ya ba deception ni ko yuna ba ba deception ni mais tete moi sinali le côté moi ça mwana na ngai yuki luka sana mwana na ngai omoni wandaka oya bora ke pa ya na kitasa kuna kabuse donc il peut sortir de n'importe quoi asusu na ngai même na ba France beaucoup ozomona Facebook tata moi si bon andubi na ngai batika makamwa tata moi si ngabo oyo andubi na yaka mwana ya kuna ngai uzoyuka ngai na so azuba mais non tata moi si mais ona nini mwana za kabila mama na mwana za bien te asa hésité allez c'est point c'est comme dans ton numéro si la face sortie de maison c'est un homme enfant poussé toi vraiment j'hésite si enfant poussé grossesse on a coûté na de l'eau dans le balai ma bé de l'eau il y a solo dans le balai ma bé de l'eau ça mona mkasa usala malesema kwa mkolo ata kupeka pole kwanza ba pekisika na yoka te na kosala ma bé de l'eau on a moi tu n'as aza bien na moi na aza bien on donc kalenga ba mo tu ba yebi ke ba ça bien désolé c'est quoi ça la joue tout ça m'a confirmé na benga Olga avanda wana benga na bengi pe ye sola na avanda wana tuluba na bengi pe su 16 papa 16 kusanika bavanda wana tata mo kuna politique botike magamba tata nazama yuba nzutu mabe nazama yuba nzutu biete moi nazama c'est maman asa l'aise parce que moi c'est la buta katembwani mais tata moi c'est nzambe ndayebi maman te oya na moi pour nzambe ndayebi yo zela nanu tangu susu yombe na wana urusu fegonti les camoufles tata moi si tuna Louise ou ça la super suki Louise Loulou ça super suki quoi yebi qui super ça bien maman na super quoi ça super Louise Loulou ayebi ka tu kwa ma ça yuka ngai mpo ba moni ke so tu leki na so ko banoso yuka te ba on se ba limino yuka so ki ba ba limino yuka yebi za moi sina yo aya ipai na ngai soki ayeni mbele aza kuvana malamu aya ipai na ngai na kuza kumeba prophète Jérémie Tukala aigle royal l'église seref tukende kuna batala etadami na yi soki lumuni mwaiti lokamataka mwana na ngasi pe lopesa ngai et dit la maintenance awa na limani azali akusala yesu ki po biso sala suku usepela soki yuka ngai na ulemba na yete ina ulemba na yete po ndi bilo ande mwana
miso fungula miso mpona kuku na yo mwana kuku na kitoko ndenge mwana mwana na ngai likamuli na ngai bon papa promesa awa nakendaki mpa kumwa pako ya merve kumeye soko obitaki lisio na ye te nalingaki na to na yo naza komona ye te kumwa pa mosala pa azotonga ndako moko na afrike nde azokendaka mwa tro afrike tro yango wana na banzete wana eza kopia bango mbongo wawe mais ye poto mobimba oyo soki bango te nde bato bakoma moto nyonso alingi azala makasi omona nani koma papi soki omoni koma papi oza na bambongo na yo ebele soki libala masolo eza te donc oza kosala mokolo nyonso lelo osali misala na bino oyo ozali bilenge ozosala na poto wa soki omoni koma papi to omoni mamerve te mawatro ata maître dox nde babundaka wana oza bien te mawatro ata basolange diata nde bakomaliste banini ata moitié ata ozali moitié mbasi mpe mocopo ebimaka bango chopo bimaka basonga bato na mboka sinofuta tike okei kongo to okeulika solution natamboli kuna lokola bango bazozala na batante namonaki motu oyo ya didi ayokelaka koleka oyo aza te nga na suki ya didi avant abala mwasi no baza na ye awa mama mwana ne wana super akufaki azalaka camarade ya mwasi oyo baza ne siko na ndako moto aboma mwasi na ye wana mwasi oyo baza na ye awa na ndako mais abengisa mwana ne ya liboso super mais depuis super akoma awa mwasi wana azalaka camarade ya mama ya super alingi super te ya didi nazoyebise na bandenge tu donc ayebi tuna ndako mokolo suka abima na kanda alobi tokabona nga na ye mpo nazopesa ye baconseil donc namoni moto oyo akoki kokende kolobela ye te yango moni na ye epa na yo mona ya didi yo oyebi biso ndenge tokoli oremplaça papa na biso donc soki yo olobi ayoki te nayebi te nani so akoyokela namekaki mpo tozalaka bien na vie na biso pepe kiala les millionnaires na ye kutu bayokanaka te mpo na makambo. Bon, ma fille. Non, moi c'est ton garçon. Je suis pas ta fille. Et là, on a rien à dire. Au moins, des choses. Bien, vous avez des babiringues. Ouais. Des choses, vous avez peint un bateau, yo. Tout ça au cours, moni. Tant ça au cours, na Congo, en Afrique. Et ça, tout ça au cours, moitié. Vous savez, ma vie. Au lieu de vous dire, qu'est-ce que vous avez fa ubundi wa ye na kimbundi kimbundi wana kibanda rubangu izai super tanzo ruba kado mimi mwasi super ngata mazo yuka ke super ya zao yao wana ruba ki atiri mwasi na yiri puta super na kanisa kimungu nana yuka super ya mwana na rubi naliputa kutu ilikuwa pamba sipere mama babanga kusipera nangu ibumu barubi ya mwana lisusu yukanda kuyina mwana nataka la rubi izala batu mususu bazana mitima te mais bazana ba cœur ipesa bunga pasi yango lo muga cœur na français mutema na nyala ba na mwana kwa batu mususu bazali na mitima mais bulimuzaite ngakutu leki tala mwasi na zui azo edenga na makambo ebele tala nga yote na koti na bolinga mwana pourquoi pour mama za mutema malamu envers nga manga kuyipsa yo moni bana likuwa ba super wana bazali bano yo ba pambwa maka oui yona lingo solo wana ve Didier na usala yango yo solo na Matsuki wana yi dobi ke papa dobi uswati ya rubanga na kenda pana yi soko bongo koyoka te brisqué kaka yo kombela yo brisqué soko kuti to tikeli lettre iloko na moni fatu sa ya tala ve Didier kuna tina niveau ko manquer mwalimu Ousmane Mavitidi wana grand prêtre Ousmane na yazo manquer makabonyo so so izari makambu ya mutu bazalo ba molari molari nani na poto soki moral eza bien te ti mwana akomi na baida abengi nga keno soki moya eza ta ki abima na ndako wana akende libanda soki mwana akomi na banzela ndenge tozomona bafille oyo ya banzela bopesa nzela ya faute pana
En tout cas, merci encore vous me savez et puis si tu vois moi la peu fois qu'il de l'école lo bien là la tala moi moi oui même beaucoup tout ça il me la dinga la tête vous me anda kwa bateau donc déjà uga vous me la mais c'est pas quand même là ouais en tout cas couple na bino couple toko merci on dit maraté moni na papa les oreilles dépassent la tête, pas oui. Les yeux, regardez-moi comme un sorcier. Donc moi parler, toi boudé. Moi viens de ton camarade. Hein? Tata moi, c'est la sécurité. Botiki la maman sinanga. Non benga ma Pauline ma no bisa moi ça comme moi non benga ma Pauline. Pour trop c'est trop. Moi sinanga bozo yeka mabe azaka bien na mwana. Pon mobile Louise ya lulu bayebi professeur ya super bayebi ki mwana azaka bien na mama na bango. Te ngata tata moi si ngana za sumo na bino ngana za sumo na bino te. Moi sinanga botiki la moi sinanga azaka bien na ngai. Botiki la. C'est là. Na lubila yeboye. Un point et barre. Kamata la ngai super. Yila ngai bana moi sino aya. Ce qui nous valide nous solide na malamu te parce que les azieni na kuzwa ile ko tie pa Nicole Mbangani avant na yimu ka sa à l'aise ayi ko sa na raisonnement zoka ayi ko sa na raisonnement parce que ngai na zoka no trop c'est trop moi c'est pas supporter parce que ma fille est on ça là ba semblement comme si il est bien mais ok quelque chose d'avant pas c'est caché dedans pourquoi mais to ko dem kunsu yala bibe son hein asa ko lobana ngata muso tu yeba lobaka bo yebi beson na lobaka bo mkono mona yase ngalo ina benga ma Paulina mutema Kongo alenga na robisa bango ona ko solete Paulina wazo ma Paulina mwasa ya Kongo alenga bana bana kumbie yina butu musala na kasi na butu na moyo resident za kukunda hapa kutu na ombo zo kukusanya yote na musala tai tena wapi uza kulala te lukusa katai makambute suku teli Kongo alenga utali dibumu utali mutu utali mwasi na ye Paulina uteko kumisi aza kusala musala butu na moyo pesa kumuna na uza kuyuka aza kusala makambibe labi fego multiplier l'amplifier tata moi aza ku l'amplifier je peux te rappeler quand mon kinzami nga pesa bana kasi wala kunde madefa pese ukumi na madefa pese madefa pese la sagesse na nzamba pesi ngai sagesse mais moi ça nous avons la sagesse moi c'est intelligence exacte nous ça la ngodi nous ça ile ngodi nous ça ngula phase contre phase kutani nous ça limi tata moi singa na takulu baza kukende kende na makamna libini ya palo nini tena mutuna yo asana bana combien asana bana mini hawa na doti bana combien fille kafreke fille Robota la tata tuna kukufa ngana muna tata kuku ngate ngana sipe mwana kumukuru yangu zo kunyuko la ngana tete kama sina episode je mwana simanio tu esidi usalaki bote ikamute mwana ngana lingeni ngata bi bulingite ngana lingeni aningeni ama système de combien wani kolo yo pesa sima ngana te ngana ko wani ma force ni na kobenga ba mwana mettre bobo na episode na kobenga ye benga ma tre bobo ku ba vérité benga ma tre bobo ba vérité ngana kitoko kasi tu te kei kamute na robota la mwana za tie sigara za tie na mama na boti yo makamu usanga na futeni ko bazo kato zama mbali ndani bosu izango jibate na sima izango jibate sema ndo kewa ndio usila treni na to personne respect poza papa za tata mo sina na ko répondre ma mozo ba wana na zote na nzoto na ma mwana kuna sukula hii ndio na mbamla hii wana tama zangu mwana ngesi kuna sina koi siko kwa na kusana na control na emission kwa ndio mwana kuzana te ndio kazana mama basi tena ndio mwana kimama pale sawa mwana mwana kwa kuti mimi passe ba mwana kwa bota bana na mimi yo kasa boti wanga facilement vous avez la solitaire vous avez la solitaire tala kumwa linga ninga zaliti tala kumwa linga ninga zaliti mwana na ke kama sawa na chao tika mama nani amutiao chao na yuku oui chao na yuku sana nake mimi na chao na ndeni mwana chao mwana chao ndio ndio sana kuna chao kuko uza dala mbamula ndio kwa sababu chao ngai yemo kuna chao oui chao moi étudier tia Membo a une raison pendant où il est même. Le long de on a suivi à zéro. Piquant.
Super. Ma chérie. Super. Super. Maman. Yaka ma chérie, viens vite. Maman, j'arrive. Ça va moi. Yaka moi. Ah, super. Quand même bien pas mon boy hein. Tu peux pas changer? Il faut changer ma chérie, tu oublies ma air mon quoi. Avec ça tout que ça va ça. Vandana non tout ça. Bon. C'est mon bien le nani. Na wana so kwa masani na tiki de le lo vandana tout ça. So maman moi. Est-ce que vous connaissez ça? La vie chaque jour n'est pas dimanche. La vie chaque jour n'est pas égal à dimanche. Donc je vais te vendre ma maman moi la chose solo là. Hein? Vendre non, je vais vers toi-même. nayebisi yo lelo naza na esengo kosola na yo setu kobangaki na mama na moto nayebike nasali mela kobangaki eloko eza te so aussi soki ochange bilamba na yo botoke tosala bacoursa. Merci maman. J'aime bien. Là-bas, ça me sauce. C'est bien. Bonne classe, elle est bien. Maman, tu vas français, on va comprendre en côté. Mais faut y aller à l'accent. Tu vas comprendre en français. Ils ont trop ma casse. Maman, ils ont trop ma casse. Nous allons comprendre en français. Ils ont ma casse. Maman, nous avons longtemps sauté. Papa, nous avons c'est chose la difficulté. Oyo la kisi. Toza on a pona yango. Ce qu'on quitter, les parents sont là pour aider. Hein? Prochainement, sur qui difficulté, il y a des bakaye dans chaque pot que tu caillé on a la mesa. Na pour aider yo. Ceux qui ont quitter papa non ça ça yo. Eh maman, on peut s'en empêcher un petit peu. Chanette, comment va-t-il na opé sur moi là? Comment va-t-il? Bien. Na opé sur moi là. Comment va-t-il aux amours na kai? Hein? Merci. Vous savez que le bon na porte que nous ça va pour ça. OK. Merci. À tout à l'heure, ma chère. Moto nzambe ndenge ezosala ezoneutralize yo nayebisaki yo nini na msala na babe omoni nayebisaki yo nini outi soki outi wotna makambo na yo oya obeka mama mpona sala nini soko
etalilo bière, maille, jus. Bière, non, merci. On peut s'en maille, mais après, on verra maille. Mais il y a des côté ndako ezanda kuna yo tukotaka na yenge ona binini ne le côté moi mama wa comme il y a un problème non c'est hôpital Beni c'est mais dans l'hôpital on a pas maman à l'hôpital on a super ouais quand ça vous peut-être il est hospitalisé mais ça m'étonne de que moi na médecin pas comprendre que moi na ça na poisson dans autres donc c'est normal quoi histoire vraiment likambo ezongi sous la famille oyo nzambe na ngai poisson super bachile sous poison comment ça même histoire ça retourne nzambe na ngai mwa moso alingi na famille ya bato na oyo asalaki paster na nga maya ale ayesus pa mwana ibisanga nano depuis quand poison wana mama moso ya famille ya bato mokota mote makambo bacouple ya bato en tout cas neti ngai moko elinga bien banini chance ali mokota mote yananga problème vraiment te place nazali oli bien ya maya azali plus sel na ngai sule nayebi ser ofela akanala ya maya nde na koyeba ye naso oyebi yango bien boyeba vi na bisa quartier nde tozali bien na ya maya yaya ngai yango okotama bafayi na yo te soki lelo ya maya tia motu na se eza mwasi na na ndako limbisa ngai pardon naoloba te peut-être okina sa séparation libala na yo te parce que esenga mposi lelo super aza na poison lelo super aza na poison botie famille na wapi nini ya Didier nini basali nini soki lelo ya maya tia motu na se eza ser ofela moto asala bongo alelo siko mwana bato mpona asali boye po nini nzambe asali po nini nzambe na ngai akosoapona pozo mpona nini sango esepanzana sango epanzana soki esepanzana yango te mpona nini tite nga nayebi yango badakala nayebi yango ntina ya nanga na poto atalaka bino kaka boye tise ofela ya aza libala ya maya ya esala yanga mpasi soki nabimisi nailotisi mpe akomi na poison ya ndenge moto atama bongo aza na poison akomi na ebembe mpo nini emilia likambo oyo nga na kotika yango te yango naki meme nasola na noela de bunges mpona super nakotika likambo oyo te mpo nayoki ya trop concernant ofela mais nakokontinue oza aveugle boye te mpona santé ya super en tout cas il faut ofela yebisa ngai poison wana mwana nani euteli wapi non mpona nini soki abomaki ya famille nanga balinga mengo ya kuna ndako na ngai te omoki ofelaka mte ya mabe ngai nayebaka te nakocontinue en tout cas nakocontinue kozala boye te aveugle tout na boye non si par exemple mwana nga il faut nayeba soki abomaki ya maya kozwa libala agamu basipe soki kozwa nini epuis mpe limbisanga ya na mpe abotini pete bana bovandi tovandi na ye mabota te otosalaka na se futamaka na se ya didie oyo asala ya maya mosinjo oyo abeta ye wana aveuglement oyo esili mama na ngai nakoyebi dem il faut nayeba donc makambo de longa ayebisaka nga il avait raison mon petit frère nasilikilaka petit frère na ngai nangoloba te abike yaya tokokoyebisaka te oyo oza vie mais mwasi na yo atambolaka malamu te nandimaka ye te non trop c'est trop nakokuta kozala boye te donc non yedidi ngai alobi te mpona panza libala na bino en tout cas esalinga mpasi mpo super aza mwana pire ser na nga wana komaka famille na ngai
lelo boto qui perd des sous kabata jeune fille ndenge wana n'était pas pas aller bana bino la faut on la mise à quelle n'est pas idée comment on vise à la poison comment ah les lots comment bela yo moko susu poison les lots na lobi na zo kene boy au fait là il faut être ça ma vérité poison super et sécurité na koti comme boyete non ou super ou yelibanda il faut na yo parce qu'il y a ça maman dans un mois nanda kobima super ya yeba makamutu alors il faut aller va pas poison ou super allez il faut aller tirer outil il faut tout naé et puis il y a pardon nga pour le bakombo na ngati tuna kinga na ebiso ke makambo na non nga lo bate soki no la bunde ça y est obise kana na lekaki awa po yo mo yebi na zamba donc obise kana na lekaki mais ko bomba ngai merci bomba ngai ya OK malambo OK tokane mbalipi Oula papi, muto azaki na pi mwasi na yo. Ata uti mwasi nga kufi bo yebi famille yango bien. OK, yo kozwaka wana na ofela. Siko tebilo wasali yo. Nga nzambe na ngaye. Niki c'est pas OK, moi rayo mo pe poison bon, on ne pas on se lever sur ma campagne. Bon mon en OP. Comment pas cause moi na poison. Ça fait pas, moi on mettre la peau tout va mettre là que moi na poison super à bimarati à la campagne était dans boka. Mais non ça c'est pas possible. Et moi je ne peux pas laisser ça comme ça. Aux hommes maman dans la moine, aux ceux qui prennent la moine, comment on est dans la poison. Pas que quand moi la poison. Poison. Alors dit la famille na poison na ile kuna na Kinshasa na famille maman na ye aye nango awa ya kuloba ki poison ba pese pas là c'est comme singa na zaleka na sinzili na ye na lande bisika nyonso tout. Famille maman ne soki il pesa ke poison ye aye pa kufa na mabongo nanga na sima ba ko bakingai. Na tanzo na bana poto la soki poison na tete poison mais c'est manifesté dans toto. Mais quel bêtise que nous va ma poison. Et ça va pas. Quel maman aussi vers moi la tête, moi la voix. Hey Tala, na limba jantu ko kosa toyoki. Ko kosa te rabe ya santé à moi. Oyoki? Maman, sumona mutu. Yeyo. Mutu yako mwana Tala. Moni, tika lokuta na oyoki. Na ta besoin santé à moi na ngali. Oyoki? Asa pembe na yo yeyo. Na pembe. Okobi liboma ou bien? Asa pembe na yo. Asa pembe na yo yeyo. Yeyo pembe na yo. Yeyo. Simba ya sa pembe na yo. Na Simba sa pembe na yo. Mais okobi na liboma ou bien? Maman na sa na famille. Na sa famille. Na sa besoin santé à moi. Yeyo. Non, mais non. Le propre mal. Yeyo. Tika lokuta na. Ko mama esika mama sali. Pardon. Asa pembe na yo. Yeyo. Tala. Ça va ou bien? Yeyo, ça peut pas. Yeyo, na lobi na ça peut mbeli. Ba lokuta wana kolo wana ite. Yeyo, sika mwana na sika ba lokuta. Mais jamais. Bona mwana nga sipel. Mais non, mais Yeyo na maite. Na maite. Mala sa mati tala tika lokuta na. Suki, namna salima ouais, namna kasa ke poison, na pese poison, parce que vous avez dit na tsumingite, namna salima. Ah bon? Oh linga kinga ite, na pese poison, ala na mama na Seigneur.
poison ezanga natielaki mpo naza koyebisa ozoyokanga abomi alanda mama Cyber akokufa te. Cyber akokufa te. Tika ba chose osala lokutu na osala oyo. Oyoki? Seigneur mon Dieu. Maman nangai akokufa. Mwasa motema mabe. Tika basala na osala oyo. Oyoki? Nakoyeba nini otiaki mwana na poison. Nayebi yo. Oyoki? Nayebi yo. Mon Dieu. Ainoti nayebi yo te. Nayebi yo te yo zanani. Yo. C'est pas zanani. Mais yo zanani. Kosa samba blague oyoki? J'ai besoin de la santé de ma fille. Oyoki? Fille c'est qui? Le mot va me comme Izangi. Tu te trompes. Fille à on connaît que ça va nous montrer moi dans ma poison. Et bien beaucoup fatigué. Aujourd'hui comment? Attends. Nako papula oyoki. On a senti moi nana na koyeba. Poison le sike uti. Mais tala. Papulanga. Ngo ça va je comme Gisengi. Na. Beto pasas. Je vais comment ça? Ko ça va pas te na beta patuna Cecilia. Bete. Olingi na bomba yo. Ok, ok, on va bien. On se voit ça si. Il est caillou. So cool. On est dans la peau. Bah, on est ok, là. Alors, ok. Alors, ok. Ok. Chica. Bye. Bye. Chica, bye. La peau. Kolandi wana ko beto na beto masas. Merci manko. I don't see. I'm down that way. I started. Oh, no, don't be. You be. Je peux pas, je l'aime pas. Tu me connais. On problème mes amis. On se met c'est bon, ça va aller. De toute façon, c'est mon con. J'allais te dire la dernière fois là. Hier. En passant chez Bénédicte là. Tu vois, je partais chez Bénédicte tout ça là. Tu vois, le cimetière, ils allaient à côté de Bangwana. L'équipe, j'ai vu qui la tontine. Tu vois la tontine. Tontine Wana, attends, je la connais. Comment on est venu à Ebungi? Tu vois la mère. Pas la mère. Tu vois, Delonc, ton ex là. Yana, moi c'est Yana. Ah ouais, maman. J'ai oublié son prénom. C'est sa maman Lili Wana. Voilà, elle. Je l'ai vue au cimetière, elle est en train de danser. Non mais je suis copine la termination, parce que Robin avant, à côté comme il dit Boma. Elle est folle, elle est habillée bizarre, en train de crier, en train de danser, tout ça. Je te jure, elle est en train d'abord. Liboma vraiment. Oh, Liboma, il y a quoi définition de Liboma? Et ça, je te jure, elle était là-bas, elle est en train de danser, elle est en train de faire n'importe quoi. Moi, je suis passée, je l'ai vu, et ça m'a même choquée, je suis même partie vite là. Je me suis précipitée aller chez Bénédicte.
Eh bata mukilo monia azui omonde nga c'est ça fimbu yev na kopena liboma neza na bien te ba me pona la omonde peut-être la devant chez moi on a peut-être la charité là ba on même à l'hôpital on a vraiment très bien. En parlant d'hôpital, tu sais ce qu'elle a fait à sa fille? Super intéressant. Elle a empoisonné sa fille. C'est pas encore fini. Non, elle est pas morte, mais elle est grave. Elle était grave. Ils l'ont ramenée à l'hôpital. Ils l'ont fait le lavage des stomacs, tout ça. Mais sinon, maintenant, elle va bien. Grâce à Dieu, elle va très bien. Mais sinon, moi, je suis choquée parce qu'une mère, je comprends pas. T'es une mère. Pourquoi tu fais ça à ta fille? Tu l'as portée 9 mois dans ton ventre. Tu fais ça. Toi, t'es pas au courant. C'est de quoi encore? Ah, comment ça, c'est pas sa mère? C'est pas sa mère. Non. Et ça maman a été. Et comment tu sais ça? En fait super. A boté na moi si mon sous na Afrique. Ba bengi ça y est. Ya on a nyoko na kaye. Oh. Ah parce que c'est pas son enfant. Mais franchement moi je comprends pas les gens du monde. Attends que dans ça moi on m'emballe non garde-le, je sais pas moi, Zoé le roi moi on parce que si on m'emballe en rose tu m'emballes non ben l'enfant aussi tu dois le prendre comme ça. Non mais c'est vraiment, t'as vraiment raison. Mais moi ne pas mukine bazala ka yango nanza mazopine. Bah oui, c'est pour ça elle est payée. Akufate, azala mabongo yena se koni ba. Moi ne ka batona na ba na l'hôpital. Ah, ils vont le faire ça. Bah tu vas vraiment azui vraiment. Non franchement, elle mérite ce qu'elle a là. Elle mérite. Vraiment na mukilo ki mutema mabe moi na batana na ye mutema mabe. L'enfant de ton mec, tu fais ça, franchement, il faut avoir un doute. Il faut avoir la sorcière. Bah t'as raison. T'as raison de l'appeler comme ça. Je donne les gens raison, mais non. Franchement, c'est du n'importe quoi. Yaka. Ozapot. Na bino nangaite hein. Nangaite maya. Nanga tobunda. Nangaite. Soko yo tobunda. Nangaite. Eh gaye, bame, comment photo? Chou. Égotité, égotité. J'ai des belles maisons moi, hein? Kala wandak. Wandak nanga ya bien. Obandoya na tongo na lamuki na kombo lindaku. Bongisi. Nalambeli Didier na ngai mayo kaka soki aye azolanda ngai akanisi akozwanga ngai te nakende wese nakende na ndako nini quelle maison Jean kaka nakokota nakomata. Tu me regardes? Ah non, je fais pas pipi hein. Je fais ni caca ni pipi. Écoutez. Il m'a souhaité mon bal à mandefa pembe avec le public vitesse à Niama quoi. On peut faire photo. Bien sûr. Photo maquillage pour Kangi, bah vous n'y voyez. On va faire na moi non bien. C'est bon. Non, je vais aider les musiques à pas de pas. Le monde n'est pas. Il va la préparer. Dans mon noko. Action. Yo Maya, nalobino na ngai te. Na ngai te. Okozanga te. Na ngai te. Ide Santiago Molangai Sonima Dadikina Pauline Solo Maître Chameau Batona Katango Ngai na bato Stone Nalela ya na pluriel
Sebalo, Paul Kakolo, Grand Pays, Mimi Lutama, Bodi Lofongo, Wana Panama, Lelo ya yo, Lobi ya Moninga, Edomo Pakas, Nana Liketa, Lili Lema, Masita Maniama, l'ingénieur Serge Kabangu, Studio NG, Nakacha Paris. José de Londres, Bruno Lubika, commandant Arsène Matata. Willy Moucheni, Yena Gisèle Kayova, Batomi Masolo Nayo, Balingi Pamona, Sembolimba. So maintenant sur la banque, voilà, il va calmer le ton à mon dos pour ça. Les Arabes aussi. Nazangi na chef. Nazangi malobisate parce que malobisate mena ko Jean-Marie Essenga, Somi Alibiza, Angèle Lumière, sali moi pièce ya moke motema mabe esala te to avancé te motema mabe esala ke président azobomba pe te motema mabe ezosala ke to bafozala ensemble te motema mabe soki totiki motema mabe totiki bino suite ya libomba na balobi le 9 la maison de soki de loup na Lyon boya libomba nde ezalaka mama motema mabe futaka te surtout mpona biso bakongole totika motema mabe la pièce oyo je crois ete bino bato ya motema mabe motema mabe futaka Action. Alonaki bilanga ndunda eboti ebele bolingo ya ngai na linda stone bolingo ya makila longola na longola na liso na yo mokosi molongola po ezali na liso ya moninga bamosima Michel Gabundi donc ezaki mama alingai mobali aza deja na mwana na ye abota na Kinshasa mama ya mwana wana akufa mobali aye kosalaki abengisi jeune fille na ye docteur avandi après mama kimutela mabe yango ata soki olingi mobali aza na bana zwa bana wana komisa bango lokola bana te motema mabe efutaka te nyonso ya mabe efutaka na se na mokili oyo jamais tokozango na lola non makambo nyonso ya mabe tokofuta mama wana ya maleli ndenge aleli liboma en tout cas eza conseil munene na bato oyo ozomokona bana ya makanda ozwa bango lokola bana ata mwana aza mabe donc nandimi te soki mwana na yo moko aza mabe okobwaka ye kosono okozala ekipe okopesa conseil okoluka achange ndenge moko mpe na mwana bato mais tozomosa lisusu. Merci bana poto bana poto na boyi ko eme yango olele bongo na suma ya Nicole bomoni olele mani bomoni et bomoni la nouvelle on s'appelle ya mbinga bonye mon super ami ya le connaissance de la suite on va aller papel ko ya avant que si super la côté mabe avant que vous allez lo amene mbimba on te mabe bomoni et tout ça déjà pour nous faire conseil ba maman oyo wala bana ya mbana eza malamu te zo mwana mbana wala mwana na yo oyo boti bomoni na suka motema mabe lelo ni mama wana liboma bino tubolinga kupoli to pesi bino ba bisou ebele bona lelo ko avec attention ça conseil monene motema mabe à plus
Didier Masuki mobali amande fois pembe ata olambi biloko bien mais pour mutali fois na nzala mais son nzala les ate ata olambi biloko kitoko kolia te avis du public na sepela longo makasi po ezo mema sango ya partout et bana na mokili mobimba avis du public ezo kota 4 na vie ya moto pona ko bimisa nyonso za 4 avis du public esika batiolaki yo kaka wane nzamba kotombola yo haleluya avis du public avis du public ezo sala ke ba produit na biso bat ba ba koyeba ngome mindele même bato nyonso avis du public donc avis du public qui toko makasi avis du public kende liboso avis du public pourquoi pas boso mayabino ba chaîne minene pourquoi pas nga pona ninte to lingaka avis du public eko salama wana te promettre bango kili mobimba ibe masuka ko koya te so yo longo na yo longwa mais ya ko koya rate tanga sala ki makamuna yo zala kite so olongwe orate pe ba plan ebele donc eza kututo Didier azu idée te avis du public donc avis du public et cause information nyonso avis public la différence dans la différence émission na biso avis du public donc motono ça veut couper ça liloba tirer oyo batalaka avis du public boba kisama boya idele ponda ko yamba bapaya ezande ndako epambwa maka avis du public la différence dans la différence Franco la pointe Didier Masuki au moni makambo luki avis du public motono so lingaka Didier landa émission yo avis du public suka na be émission ozora moko public ndezo pe sa point de vue Didier Masuki number 1 Chambéry merci beaucoup Didier Masuki number 1 avis du public ezalaka parler na nga avis du public umela Didier Masuki ndako oyo yambaka bapaya ezande vrai ndako Didier Masuki nzamba pambola yo ba faire kende likolo ba merveille kota succès encore donc ba bonne la vie du public na landarabino doit un vrai design na toile vraiment la vie du public partout au monde masolo bien d'information bien ndenge batie titre ndenge pe na kati ezali ndenge batie titre tant beti bo elo mosusu dans la vie publique elo kwa na tedo la vie publique donc aza toujours number 1 petit na nga mande fois pembe Didier Masuki God bless you avis du public, oye. Avis du public, la différence dans la différence. Tu vois, prouve que tu fais bien ton travail. Tout ce que je peux, c'est te jeter beaucoup de fleurs et te bénir énormément pour que tu puisses faire une belle carrière, parce que je sais que tu auras une très belle carrière. Merci beaucoup. Avis du public, c'est émission Bolandak. Émission solo, émission le la vérité et tout la ramutuli kambusa ko banga za te boyo kani la permet déjà de retourner boyete. Tous ensemble na bino avis du public. Boumela.